Et voilà, bonjour, bonsoir, partout bozolanda biso grâce ya WWRD Congo Info ya Grand Prêtre César Ngadi. Nayebisaki bino ke nakoyamba Mosaka Blanchard Mosaka azali porte-parole ya Wenge Musica BCBG ya Papa Chéri. Blanchard, bonsoir. Bonsoir ndeko na nga calme. Boni santé ya mouvement ya Papa Chéri. Mouvement kitoko wana ozomona nga mona aza bondenge santé mouvement eza nga nasala effort nga nazala mwa bien bele ta bomona osantiki mouvement eleki nga sikoyo na babien ah, yango moka ndenge omoni nga ndenge mpe mouvement ezali donc biso na proverbe tolobaka ntango nouvelle eza te seke bonne nouvelle alors oyoki masanga mabe te seke nouvelle ya bien na bien quoi. Ah, tokosolola parce que basango eza mwa mingi efala tobeta lelo oyo masolo ezotambola lelo makambo etali lelo makambo ya ndule bobimisaki plan disque na bino plan bobimisi wana etekama ndenge nini mpe ezoleka ndenge nini na bapale ya bato na bapale ma disque lokola o correction papa chéri atiaki wana ezalaki mpo etekama te ezalaki commercial te ezalaki belo to commercialise yango te ezalaki ya mutu neti ndonga masa nanga ndonga ah, parole ya monene epaka na kimvula ah, asali plan na ye abino mosaka nasaleli yo bord yokaka yango kaka baki nzembo tosalelaki moto ayoka yango aye na bamasa na ye mais telemelaki kitoko trop basengi totyango na net totyango na net eh. Mais ekipe na nzembo te toyembaki toyembaki totekela bato papa sheri amonaki non balider ebele na bamisi ebele bakomi kokangama générique or générique eza lokola sentinelle. Alors soki patron molala na porte seka akomi koenvie sentinelle patron ko leader okumisa générique te. Générique eza lokola baanimateur. Alors des fois okumisaka chanson yango atalaki no bapatron tout mosusu bapatron mosusu bango oyemba kuyi bango moko baanimation yango bakomi otyela te baanimateur libaya eyabi non ngai wana te animateur animation eza mpona baanimateur mpo baanimation to bimi kitoko atikaki baanimateur asala bulo nango ye ati nzembo moko correction ezalaki ahonoraki mwasi ya libala moko bapremière dame mpo moni basi ya libanda mikolo oyo bazobotola mibala bato trop non ahonoraki toujours bapremière dame luka ya yo bongisa mpe ya yo akoma neti yanga. Donc eki mpena générique asalaki yango mpona teke neti tofula neti bapatron bele bakomofula générique na biso. Soki patron afulaka générique ana molimo ya baanimateur ou bien aza koenvie baanimateur. Générique eloko ya sentinelle, eloko ya patron kolula porte ya sentinelle te. Patron fo ye oyo aka na palais otalaka batélévision oliaka bangombe ndenge ezalaka ndenge papa Shira sandeki no lokola générique eza eloko baanimateur nga fona asala nzembo yango asalaki correction générique tosalaki tomisa petit fusée na petit pacho. Correction eza nzembo bayembeli masa na ye mais bato bazosentir na net même TV na bino antenne ebeba même TV na bino eza soki kitoko te. Beauté ya leader ezobongisa télévision. Yango wana toyei koluka yango wana yango wana nazoya siko. Beauté ya leader ezobongisa télévision. Batali aspect ya papa chéri baclip ekomeka tout cravate mwa nete trop de monotonie. Ah tobwakisi masolo wana otali beauté ya leader otali aspect baleader ebeso baleki na TV okonyokoma komi lokola reparter fo bongisi l'éclairage olukeli limonisité obongisi netete te po abonga kaka po ye moso botiki yango oboma TV. Mais papa chéri abongisaka télévision beauté ebele sape mpe ebele quoi. Ok Mosaka, lelo toloba tobanda nanu topusana moke makambo ezobetama actualité topusana naopusa malembe malembe na bima alino se na baki tuna nanu boye JB lelo monde te baozela. Est ce que JB moto azwi charge ya forme akoki kosupporte ke partout ezobetama JB azwi charge JB banda lelo akomi na place ya papa oyo bazalaki na makambo asapi JB maza na bilambo akozwa charge wana? Eza lokola lion na léopard na zamba. Lion akufi botuna léopard esaka koboma mboloko akoboma mpe supakasa esaka koboma antilope kasi léopard na mbolo na lion bamasikasi eza bapembeni ti moko aza mokonzi ya mokolo mais bamakasi eza kaka mwa bapembeni bato papa shemdi asengi yango te bato batali aspect batali kolata po lelo baleader ebele trop kato trop louvwa. Leader ke eza katuma. Botala balima te bafleur ebele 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 nete bamama ok bon ota mpe mpo baparfum bachinois eza ya soki mopepe eleki ememi otikali kaka yo na yo solono ya nzoto ebimi parfois chinois elinga mopepe te soki parfum mopepe eleki ata nzete eningani omona mena solo to eke odere to eke otikali solo obotamila na yo na vie na yo. Donc baleader ebele batroka to baleader ebele makambo basape bazokokolata yango te. Papa Chéri non omoni neti nga oselinga singa émission natali koza simple nga nalata simple mais na mwa façonnable façonnable mpe ya baluvwa te ya bafaçonnable ba 300 $ ya bayo te o okoti na oleki molongo na ngombe oleki ya tomati makela bapilipili simoke na luvwa te wana bazwa façonnable mais ya 20 $ soki omeki osokolaka mbala moko oye kombo ebungi comme na otikilo François komi François kandi bapasteur ya lelo bakoma onomona différence ya bapasteur ya kala na bapasteur ya lelo. Bapasteur ya kala bayaki mona koma Jésus. Bakoma munene, mais lelo komba Jésus bakoma ba yango JC, on dirait Jean-Claude. Ye mon pasteur atie longa photo munene on dirait akufi. Ah, comme si comme munene comme maman na comme mboka na bango. O mutu abikisa Jésus, tia komba Jésus munene, bo tia komba Jésus JC. Est-ce que Jésus JC, moi l'académie ba académie ba ko sur Jésus Christ te. To ba académie JC bo tia soki ndoka tuni wana na pasteur ba ko c'est Jean-Claude. Nyoso oyo ba problème. Ba parce que mutu ako cimenter ya papa na bilamba na makambo ko yemba na makambo tout ezaka papa chéri. Kofi aza wana. Te kobetaka kola kombo après papa mba to nde totikala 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 kofi te wana moto otangi kobetaka nga balinga bakombo ya satan na lola te biso na lola tolinga bakombo ya lifelo te. Donc bref, nde na bino ayoki sap lelo koyemba lelo eza kaka mokulu ayebeta ya mingi oro oro besamba mbika nanga seri wana bayoka binaki vie bokulu babeti ne ale ale na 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 cavalier solitaire oyo papa chéri na fait de l'amour bayebeta na ye match retour na chasse à l'homme ya Patrick Bologna. Ye moto ayembi nde moto asuka na bana mike, ye mpe moto atakaka ayemba na vie avant, ye moto atimbelaka image ta bamasa mosusu bakenda kogumba mokila. Ye asalaka, asalaka déjà ba featuring avant na vie na badide yongo na bemene, abangaka motu te mpo na belle voix na ye. So oza na mbongo no na bar, okokoma zoba kolanda bapatron te, azomela ndenge asomba ndenge kosomba na ndenge na ye lokola na belle voix, alataka danger, aza bogar ti lelo na baage akomi nango. Fossé te ezokota kaka bato ebele mpo akotisa fossé, fo akamela lutama moko neti alia bombo, mais ye fossé te ekota dalle vite parce que Nzambe asala bo akorompa Nzambe te. Azoyemba danger, bato bato nde bapesi ye charge ya bino, moto akosala makambo oyo bana liboso obike mwana liboso tobaka mwana liboso aza oyo aza na mbongo wana makanisa bien mpo koya mwana liboso moso oza na mbongo te, batiki lo charge ya famille ndeni okipe biso ndeni koma mokili mbe esengaka kaka papa chéri. Toaso na 8 millions de vedette bao kaka papa chéri mpo batali bacritère tout aza nango, azorespecte yango. Yango moni bato tu bayaki wana, papa mama zone soki kaka mbote lokola bwana voiture. Maintenant comme papa chéri mama zone ayambi ye, asanti ke non, oyo nde après papa na mobali nanga eza ye. Caroline, baby, you are a complexe. Hey! Oz on the beat. Baninga boyoka lisolo, lisolo ya solo. Azalaki na mbongo na ngai ya solo, naza mwango fami etindi ngai na bala Carolina, elle est tellement belle. Na balibebi oyo natie ye na pale, ekomi ntango nga nde toluka nayeba na ye kaka pilili epesi nga punition avant nabeta, il faut nalata. Baby, you are a complice. You are a complice. You came for mission. You came for mission. Ukolingo na ngai. Les tontons, les tontines, biso nyonso toyebi ke tozala na mposa tozala banews, bainformation ya mboka, que ce soit RD Congo Kinshasa, que ce soit Congo Brazzaville to ezala Angola na Luanda, tolingaka toyeba makambo nini ezosalema na mboka. Mayele wana epesami kompani se moko, Sepela TV. Sepela TV ememela bino baimage live ya mboka Congo Kinshasa, Congo Brazzaville mpe Angola na Luanda. Baza wana mpona kosepelisa bino. Babi tokosuka wana te, kaka live ya mboka te, me tobakisi mpe makambo ezosala na mokili mobimba oyo eza ya bana mboka, donc la diaspora congolaise, la diaspora angolaise, la diaspora ya Brazzaville. Na Sepela TV bokosepelisama, na Sepela TV bokozwa réponse. Maintenant que boyebi eloko nini Sepela TV ezali, ne tardez pas trop longtemps, bocontacte biso lelo, comme ça bokozala décodeur na bino le plus tôt que possible. Promotion na biso ezocontinue ntango bosepelaki nango mingi: 115 livres pour le décodeur plus 6 mois ya ofele. Maman sepesa papa, papa sepesa mama, bana bosepesa baboti. Bosomba box na bino ya Sepela TV lelo na 115 livres na 6 mois gratuit abonnement. Du nouveau dans Sepela TV, eza Télé Congo ya Congo Brazzaville et aussi Zimbo TV ya Angola. Donc boya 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 ebele. Papa mbaki lokola baleine tono bokolona mama kelele ntango akufi, tosanti ke même na fleuve avanda te na alekaki ebemba nani elekaki po ba mosaka ndeni ebemba mangi misamu ebemba ye meneya ekoleka papa mba te. Tomoni malinga bi te, papa mba bakundi ye defo, bakundi ye na Côte d'Ivoire, bayekunda ata baprésident. Tala cercueil ta ndenge azalaki ebemba yaya. Ya Emeneya, ya na biso Emeneya, ebemba Marie Misamu ya babibembe epesaki epope nango. Mais ebemba ya na famille to ya leki, tokangaka ndoki. Mais ya papa, totunaka abuka lupangu na bandeko atiki na pembeni. Différence ya bibembe wana eyalaki bongo. Otali ya Papa Wemba, donc ye nde nzambe te. Baprésident Obama, bapape Jean Paul II, bato ebele ebele ebele. Esaka lelo tokomoloba bien Papa Wemba parce que akufi. Papa Wemba kaka moto apanza Wenge oyo. Ah, ye moto apanza Wenge ti. Papa Wemba moto apanza Wenge. Betela bino wana mosaka Dadi Soso. Sosalika émission, fo ayelanga ngo. So osali émission, Dadi Soso avandaka chez ngai na ndo fule boye avant batutu. Naza lokwa Papa Chéri abomba tabi, nazalaka idole na ngai ya Papa Wemba. Mingi babomba, mingi bayimba lokwa Wemba, babomba ya ba idole na ya papa. Ngai nabombaka te. Motema na ngai lokwa mabele oyo boloni yango bobuka. Soki oloni pondu, kozela manga te. Yango komona nga Blanchard, donc motema na pembe kani chemise omoni boye. Donc nalobi bien elelo te. Papa Wemba ayebaki trop, azalaki danger. Moto asalamaka moloko aye aza te. Ye asali mami koleka papa Tabule na papa Lwambo. Papa Lwambo ayeka 2 mois na poto, azongeli tipka 2 mois na poto. Lwambo mona azongeli inde 3. Mais papa bavandele bapite Gabriel ayembi, yemba na bamomi avant, ayemba na bajamus keta. Lelo bato ebele bango revango oyo kintutu babela wana kimokolo te, ozwa liboma comme okufa kintutu fo na bubebe. Papa Mbata asanga asala déjà na bajamus keta, nayemba kala vi asala tout yango. Leki nde Papa Chéri alandaka linema wana. Et puis papa mbala oka Messi bango na Papa Chéri. Messi soki acibi, soki ralenti eza te, ondima te, atiaki bi akumisaka akolo na ye. Mais ta Christian soki acibi, ondinga aci 20 bi, akende na kwa encore bebisi bamaboko, ondinga aci 20 bi, ndio atinika bi moko. Donc misusu basala eloko fo bapiolola. Mais Papa Chéri, papa oyo baso bayembi, basali eloko, bapiololaka te. Ce n'est pas pour rien tobisa moko koma bapapa. Oyemba Papa Wemba, bayemba na JB, eleki ya weko mpo bayemba na Kofi Olomide. Concert kutu babola ebolamaka te. Yo so mona mpa babeta concert, tolamba fumbwa meme, toteka yango te. Poani soki moto atandi biloko, aboko tia prix obie kwanga eza ya kopola, obie eza biloko nete basimbisi ye, babeta concert nango wapi? Dernièrement azali na conférence de presse ya Kofi, ayebisi nga bi azoloba na bajournaliste tout na bachroniqueur tout ke featuring elekaki makasi na Congo nano esalama te, eza ye na Papa Wemba na Wekop. Mais ebetama wapi? Baso bakendaki miss, babima bamiss, baleki bachéri so batikala na palais te. Ta chéri aza face na ngai awa, ozo comprendre? Non, non. Eza kaka courage nde ozwaki. Bato bazwaki courage kokende concours ya kimiss, bango nde batia bango, tofinga bango bene na palais. Oyo eleki na ngai, aleki na kitoko, mais oyo Brigitte aleki te. Otebi ya miso bi oyo miss même na baba na kobenge te, mais abimi miss point po ozwaki courage ya kokende pa concours ezosalama. Bango babola featuring, mais tekama mapi, etekama mpe ebolama mapi. Mais biso cavalier solitaire boyokaka babetaka betaka yango chaque salon. Papa Chéri azobeta ngo, tobimisa ngo mpe na clip, na tosala yango clip. Toso Papa Chéri otya neti nga biloko papa Wemba, biloko papa ye mo. Papa Chéri tolati lati kaka, latisi latisi nga kaka apa kaleso oyo to atikeli nga, olatisi ne kaka nga. Mema ngai relation nini boza nango na Ferre Gola, Papa Chéri na Ferre? Nakanisaki nga, nga naka na nga na ennemi na motu te. Soki oluki problème na ngai. Nadi Papa Chéri, yo ozo représente Papa Chéri. Azalaki musicien na ye. Première relation na bango eza ya lelo te. Ferre eloko tuna relation yo oza nango na papa na bino mpo koma na mbongo ano mwana ye nanu. Ferre chair de poule, Papa Chéri président na ye, bazwai na boulot. Mais lokola motu tu oyo atangi bachiki na ye, mwana to atangi bachiki na koma mokonzi, akoma na plan na ye, abolaka danger, bon chanteur, ayembaka danger. Mais babosanaka maternité te, babosanaka berceau te. Ngai nabotami na hôpital maternité. So nazoleka na frère na mwa 2 minutes, mwana atelaka bia, nabimilaka eya ndenge moko ne mpe frère so amoni Papa Chéri na te. Ah, président na nga kala. Ah, na histoire faible saka balo moni, tu vois, regarde, c'est mon président, mon ancien président. Ozobula eboye source, babosanaka te. Eya te mpo komi pembe ale bafoto to mundu akana komokatakata yango te. Eza yo na 3 ans boye, na 3 ans oparle bafoto couleur te. Osikoyo na 3 ans nayalaka boye, oyo 5 ans kipembe bomoneli nga nazwi na mokili me nakolela boye. Bino na Lacoste bowelani BCBG te, tokende na bino na Lacoste bowelani. Tika moko etongo avanda. Mamuni ozotuna eloko. Façon Sankara afingele na TV wana. Eza lokozoba Jésus na pasteur Moïse bazowela nini? Moto asala Bible, moto kolo ye moko Nzambe, bozowela nini? Lacoste ayaki mwana ya président Wera, mwana président Wera bayaki amasa Papa Chéri. Lacoste asala aza mwana Wenge. Bien nde JB na Wera bazongana, okoma l'aise, osentiraka l'aise. Bakabwanaka te. Ndongo tuni olinga oyebanga mbe Ferre alingaka yebana, mbe Fabrice alingaka yebana, ako mikolo azoboma nga, ekozonga te na mon pepe pire pesi apale kabeya mwana ubangi awa. Ngai na bango nakonaki ntambo na bango kakol awa na baso na bakase bapeti na ngai ya pale. Papa Chéri na Lacoste baza na problème te, bakozalaka mpe na problème te mpo baza coupe moko te, basalaka boulot moko, makambo ekokani te. Eza lokola bango yango na bia yango Matata Ponio na président chef ya localité Ngalema, baa na problème nini te? Bakozala na problème te, makambo asalaka ekokani te. Make bango to babata leta, mais chef ya localité Lacoste pas Papa Chéri aloka bachef ya localité bakoswanela nini? Yo tiaka bapapa Chéri ne. Eza groupe oke bien chef ya localité. Makambo oloba Lacoste asalaki yango. Na mona mwana liboso na Kaluka te, na mwana liboso ya Gombe, na mwana liboso ya Kaluka. Ese bakokani gré, bakokani vie. Mosusu matemela kobela na 3 heures. Mais mosusu matemela mona wana bilanga. Ekokani te. Ngai namona macampagne ekangama na commune ya namona macampagne ekangama na Kaluka. Maintenant namona mariage ya mwana macampagne te na mwana Kaluka. Namonaka bana Gombe na bana ya macampagne. Eza bongo. Papa chéri aza donc eza, ça c'est tu veux comparer les incomparables. Et puis ça, c'est le jour et la nuit. Papa chéri na moke tonga puis petit na ye bana problème nini? Bakokani makambo te, na bazali eloko moko kokonisa bango te. Yango na baki Kinshasa, boza mitema mabe, boza mitema mabe na Bakongoli, boza mitema mabe lokola linete ya mwindo bolata na matanga. Ozozwa na Lacoste, ocompare na papa chéri neti na nini, na eloko nini, na épreuve nini, na nini te? Chemise tokolata biso na bapale kokanga bato. A mutu na nga nalingaka mingi, tokopéraka bien. Mobi quartier, mobi bato, obi bato moko, obi bafanatique nde bazalaka wapi? En tout cas non, simple, bafanatique nde bazalaka bango, bazali badéputé balekaka na TV, bapolicier balekaka na TV, parti ne valise ne malete ne kaka. Donc aza na fanatique neti papa chéri te. Papa chéri aza na mutu moko bacomparaka na ye, président Were. Yebani, yebani. Saka tozo avancer, voye tochite na émission na biso ya lelo. Parle biso moke makambo etali makambo ya poto, parce que poto moma baolelaki mosaka yango ayaka poto te, aloba trop mpo na JB. Sankara osala ba aller retour, azokende azozonga, azokende azozonga. Yoka Kisasa, Kisasa mozolemba te vraiment. Nayebi te soki Sankara alobaki nini na TV. Namoni soki 54 chroniqueur boyelanga mamba Sankara. Sankara papa na ngai na Sankara baza mboka moko. Nasi nakuta mwana matanga bango mibale. Sankara aza masana, tosene 18 ans na télévision. Aza mwana ya Wenge neti ngai naza mwana Wenge. So toswani, tokekaki koso moko mposo moto ayebi esuyeme, tokangi ntango asukola, ntango apangusa, apesa esuyema bato mpo fatanda yango. Donc Sankara aza mutu na nga, tokoswana te, tokobebana te. Alobi neti nini? Et puis poto boyeba kaka poto, poto, poto eza savon te. Ozokende te, c'est ça le problème, yo ozokende te. Yoke combien de tour so nakei na kobongisa famille no te, nabongisaka famille nanga. Yoke combien de tour ozomona? Donc nayebi te, bokomi na souci yanga nabonga olie yo bonga. Bon, bref, nayebi te poto Sankara kenda nanga. Poto akenda te, akendaka mpo aza na mokanda ya kuna, akendaka. Soki ozwi nanu ngai, nazoboya naloba mabe ndeko nanga, mpa ndeko na ngai. Me mokili, mokili ekomparaki ngai na ye, esukisaki moko na parke moko ekendeni makala na parke na makala. Naza yaya, naza yaya, kasi nakende makala soki na parke. Me mokili, mokili ekompare biso epi te. Ye akokota makala te, akokufa asuka awa. Me yo kende na makala. Me nasepelaki na moto akangisa biso, atalaki na lede Wenge apa baleader bato akokangisa eza ngai na ye kote namonaki ya bagarre. Mais président oyo akangisa biso aloba na nga bi nga Sankara afinga nga te, aba na nga kama badécharge. Moto acomplika nga aparole ndenge parole mpo de kunta acomplike eza mpasi. Moto acomplika nga na jeu de parole na makambo tu yo yango moni namemi oti prison. Aloba na nga boye na miso na bureau général. Eza Kofi, Kofi moto ayebisa yo? Nazoloba nango, yo motangaka kombo na kotanga te, mpona yebi nde basambaka. Yo moto ozotanga, donc bakotuna, bakotuna yo. Nga azotanga kombo ne te, naoexpliquer lisolo. Aba na nga boye na bureau général ke yo nde omenanga vidi Sankara te. Sankara aba na nga mamba décharge bobino mo botala na TV. À part décharge, abisa mopao, abisa via nani, moto acomplika ye nga. Mais lokwa mokili ebopona te, peut-être yango tosumuni azwaka boponaka neti ye ke nga mpo nga nalobaka na nga te. Et puis premier examen mokili tozwa na biso te, Nzambe aseka biso te, abimisa Jésus na moyibi Barabas. Na gagna moyibi Barabas, na gagna Jésus te. Makambo mosusu babia bandela na ndenge bien ebele bakopola biso. Balingi babimisa lelo David na Goliath babunda. Goliath babeta David mabe mpo yaki ngambe, abisa bofuye peto na mabanga, bundanga agendanga na mabanga ta bafuye na poche, balongo libanga to babunda kota bakaro akobeta ye. Ebemba Lazare mibale na Bible batiango te point. Bato babengaka vie asekwa te, vie asekwaka ne inti te, olela bato babomba mama ya miso, nzoka akenda libela. Donc ye aza na ndenge nalobelaki greco na ye. Ngai aloba makambo batekaka na disque, ngai aloba makambo esalaka. Explique biso greco ezalaka nini, ndenge moto olobaka greco eza nini? Fou du roi. Napesi basani ya Wera mbote, napesi bakiti ya Wera mbote. Biloko ozopesa ekozongisela mbote jamais. Oko bato napesaka mbote bazongiselaka nga. Amona apesi te te ndai mbote, napesi Wili Musheni mbote, azongisela mbote. Bakiti epesaka mbongo te, epesaka eloko te. Wana greco. Bato baka bakumisaka kaka nga, kumisaka kaka JB te. Nga nalobaka, navantaka baqualité, baqualité artistique ya papa chéri. Et puis nalobaka makambo batiaka na disque. Naza ndenge mona prof Kibens, naza ndenge mona Bogis, naza ndenge mona Senado, na ndenge mona Vigas. Toza mokie koma na mokili, bato balobaka ebele na miziki, toya bamillion. Mais na classe yango batiaka biso ya prof, batiaka ngai papa Lutumba Wazeko, ba bacamarade na ngai te, baleader ti lelo. 4e aza te, banda 18 nasali 4e aza te. Et puis natangaka na TV ke nzembo eloko tel yanga Guatro. Bon, ngai nasalaka kisi te mpo nganga mwa asenganga kate maki ntango nakokola mpo nazwa gwa. Ntango nabaluki, namoni amela yango ti namona banganga vanti. Asali? Amelanga maki yango ti nanga so banganga te banda jour wana. Donc bref, ntango naloba Alino Sele, eloko wana ifo tobandela Musa eza nini? Nganga asengi nga kate maki asala nga kisi ntango nakengeli ye, atindi lipa, atindi, asali kafe, ameleli yango ti nalapa. Banganga moi, banganga ba baventre vrai, nganga yaka Jésus ndenge naya masa nanga dekunta. Nayebi te eloko nini alobaki ya, nazobanda, nayebi eloko alobaki te mpo botunaka nga boye. Et puis poto Sankara nda okende eloko mwana baketinga na classe. Nazotia le passé, akendaka, nazotia le présent, akendaka. Moto akendaka. Osilika lelo, akeme yo lelo, so osilika okeki santu. Oh donc soko bato bakenda poto, bakende, bakenda poto, basilikaka avant ke poto osilikaki bongo. Loko naosilika te, navandi mokolo naosika na okende mokolo, mokolo naosilikaka na okende, parce que ye aza osilika te. A mutu na ngai nayeba na yo ke ngai na ye toza makambo ndenge mo te. Ya loko ozotuna biscuit na lipa ni bakomela ti makambo otuna ngai na ye, aza mokie to na bulo oyo, mais aza na makambo na. Mais oui, mais napesa exemple, exemple na opesa so osali émission, ata fingi nga, ata alobi nini, apesa ba exemple ya boye. Ngai na ye nalobi nabo otanga ya kala, nabi na Fally Pupa, grand Pupa DiCaprio la merveille, mutu na ngai, napesi yo mbote. Nabi ntango abi libele ya mama epona kitoko ya bebe te mpona kopesa miliki ye to abaka libele ya mama epona kitoko to mabe ya mwana te. Ngai nabaki nasisaka yango, eyaka mobimba nango ke libele ya mama epona kitoko ya bebe te mpo epesa miliki, mpo so libele ya mama ndoko tala bota ya bebe mbe bavilain na baboka bamela te. Ça, c'est Fally Pupa. Nalobi Ferre Gola na qui vivra verra. Alobi lion atikala soki ebele mpo alia coiffure ne mboloko président Madilu abi soki lion azolakisa mino, oyeba te so azosilika to azoseka. Yala baexplication. Donc motu mosusu balingako batambola no, basepela yango na yo te. Baza lion atikala soki ebele mpo alia coiffure ne mboloko. Elobi banégligeaka motu oyo akabelako te mpo kokemba. Ça, c'est Ferre. Na ntango Ferre, Madilu, Fally na biso, petit Fabrigas borne ekangaki ya likambo bongai. So olingi na monene, nalingi na moke. Nayebisaka, nakapela bango to ya baplateau: olingi na monene, nalingi na moke, olingi na kitoko, nalingi na kivina, olingi na bandako, nalingi na ofutela. Fabrigas ntanga bango nani mosusu? Président Wera bi teta baliaka matiti te mpo famille yango ekelela. Ato ememi na Belgique, akaluka bude to saucisson te. Elobi te soki molongo wana azokangama na yo, ezosali bavanti nde atula. Donc akolinga mpe mibali baleki yo, mais abatelaka kilo ya yo na bana na yo, ntango na kilo ya classe na yo. Ntanga bavelete yango tuta. Wazi quoi? Ah, ve na ngai bor bor todéveloppe na koloba na TV te. Toke nani? Lacoste. Te, ye nani totravaille na ye te. Ye nazwi te na neti ve nanga bokul papa balobaki bapesa elongi mbote, bafinga mokongo. Ah boni boni ndongo so pesa fo mutu John alingaki te apesa mbote kapa na bino. Natangeli okoka neti wana, mais so nando kende su bakalakala na bakoroko na kosepela. Donc naza nga, donc nayebi ete eloke nga bamisi ebele bazwa baplan na nga, balobaka yango na TV, bayembaka yembaka yango yanga ozobule. Nga namona parolier etekela sege nzembo abio balata moto na lokolo te, ozanga ndenge opesa l'heure na seka nase maloba na yo oyebemba ndoki mpe balelaka yango. Abi wi maloba na yo oyo te, nazwaka ntango naoloka na TV, yo babengi yo parolier te. Donc ngai nayedaka baparolier, soki baparolier bayedaka bamisi yango, nazanga kombo kobengelanga te, nalaka nanga kombo te. Et puis ngai asalaka proverbe te. Bato basalaka proverbe, vie na ngai papa Lutumba na vie na ngai Wazekwa. Nga nalobaka kaka proverbe yango, nabanga kosenga Nzambe. Samson, Salomo asengaka yango, mais ngai sikoyo Nzambe apesi ngo fele, so nasengi nakowanga na Nzambe mpo apesa ngango ebele. Donc sikoyo luka so oluki masala nga dekuta notune à part sele oyo na parle guerre Wenge Maison Mère BCBG epse mosaka asalanga, apesanga animation epse animation oyo eza na couleur ya Bill Clinton. Apesi nga radio, nasali ta babandelaka remix ya voyage luntie luntie kingomango luntie bamama. Napesi yango scram, moto abwaka ngo Bill. Ntango naokola na mwana moke, napesi vie na ngai ditutala ya Shockstar. Oyokaka kombo wana, mwana molume, mwana mokale, felefele mandamata malonda bileko mame bileko ayoyoyo na th Kaluji, grand prêtre aza vie. Napesi ye na nguma taki bana koteka nguma kabi bana kokaba mama sakasaka asakasaka yo. Ndenge nalakisi soki naosala na proverbe, naosala animation, naopesa banzembu. Soki osobisankaka finga, osala comparaison wana, ye asala biloko osala nango, ezo comprendre, parce que bocomparaka biso neti ndenge nini? Moko aza parolier, asalaka baanimation, apesaka baproverbe, bazwaki baproverbe na nko. Combien de leader baka na poto abengi nga Blanche, nzembo nanga yoka na parti oyo na corrige yango. Neti moko abengi nanga molongo ene azosala mobulu ti pa baka bapeti na ye. Abenge bakombo ndenge bisi yebisa ye suki ndenge ezo déplacer, ndenge mpe echangeaka kombo. A bakobe yango cheveux, a favori, a mandefu, a cils, a paupière, a masasamba mosusu mona ntangi te loko bana balali te. Donc ozomona ndenge suki ezochange, ezochange mpe kombo. Merci na Lino Sene Scénario na Bruxelles, merci na Léon Mboma na Autriche. À part babiloko boya kosala yango te, eza niveau nete mpe koforce ye te. Kitutu babela wana bomwanaki mokolo okoya kokufa. Siko mokili ekomparaka biso kaka na kamwaka. Mais mokili ntango ntango bolingi bacompare biso, moko asuki na parke, mosusu ake prison. Hein? Poto ya liboso noko akenda ente baketike na classe, asala nini? Tuna président Wera, moto azwaka nyonso nakoboma mitu wana. Eza nango grave te, poto eza nango savon te, esilaka nango te kua. Et puis soki otali biso mpena, biso dena sankara totelemi bobwa, tobeta mpena forme, tokeluka momi po kombo ya koya nango mpe na koya ntango ya nakoma sanga mpe na mosaka, bakombo ezopese makasi. Biso de siko ngai avantage nanga nini? Naloka Papa Wemba abandaki entraîner na Juventus, entraîner ya Madilu, nsima ko musicien. Naloka Jésus abandaka menuisier 30 ans na tata na ye Joseph, nsima akomi koteya te, yaka 3 ans na bayekoli. Ngai sikoyo mosaka na tiano vita bi balakisanga na TV5 na 95. À part leader musicien moko ayebanaka te. Donc 95 Fally asali succès te, Ferre ayebani te, Fally asali succès te. Boyebi Fally te, boyebi Ferre te, boyebi Fabregas te, boyebi Lacoste te, boyebi Babi Ndombe te, boyebi Shai te, boyebi mutu te. 95 nga balakisi nga na TV5 na ti vita bi na stade, premier vi, premier bi ya vita oyenga yango nini, comité ekufi ve mboleza abomi comité mpona mosaka. 95 vedette mo ayebanaka ne aza te. 98 Intercontinental esombi nga na matisa su stade, ndenge ntekaka na stade mosaka mpe moto amatisa yango wana. Succès ya bale, nayebi succès ya Messi, nabeti na première division avant Messi na Cristiano. Nayebi succès ya bale ya bamessi, nayebi mpe succès ya bapapa chéri. Donc naza ya deux succès boye. Jesus asala 30 akimenisi na tata na ye, mais ayebana na koteya. Donc soki moto oya bakoma toyoka de kunta azwanga na musique, nga soki azwa mosaka na bale na ye na musique, papa chéri encadré succès, empesi yango plein 18 ans nasilaka te. Toza 80 na orchestre, pourquoi micro ya caméra eyaka pa na nga? Toza 4, bango bakendaka France te, ngai alaka na Bandundu awa, bango bakendaka France. Bino bosalaka internet elekaka na poto, kasi bofo bokelekaka miso, bolukaka bango baza wana 80, pourquoi bolukaka nga? Naza lokola mwana mondele bawangana na cité, bamama to bamemaki ata kiso bamikate, mona memie pesa biso mikate. Mwana mondele na cité atulaka te, tuna basi bakoyebi biso te. Pourquoi bino to bolukaka nga? Voilà. Et puis naza mpe vilain te, mama ese nga naza vilain vrai noko mpe. Ozala marié? Ah? Oza marié? Yo esa émission bolingo to esa émission musique? Te, bato mpe balinga bafia poto mpe balinga bayeba est ce que mosala azalaka mosangani mpo bayebaka nga so na marié, bakamwisi nga. Non, ça nayebi mama bolingo mpo roulage azalaka na voiture te, matemisaka mituka mpo ayebi code de la route koleka bachauffeur. Sango na couvent berceau eyalaka te, meme talataka peta mariage, ayebi bolinga na mpasi na bisengo. Ese ayebaki mpasi yango na bisengo te, mayebi kuru nango. Voilà, ezalaki mosaka na micro ya David Mombele M6. Napesi mbote. Mbote. Mais mutu nanga naza problème na ye te, nazokamwa bato nyonso bazoyoka Sankara, Sankara mutu na ngai. Effectivement. Sini eza yoke poto omona poto. Mais yake poto tozopesanga mpe posa poto te, nazokutana neti fo pesanga mposa poto te, bopesanga eloko bale ozobota, topesanga mposa kobota ya kobala to mwasi yango bali namonaki na boîte, nayoka mposa kobala. Biso héritage tozobala te mpona bongo basi bamasa na biso tokutana na boîte, bato basi babali, basi biso babali bazobota te. Taso yango mpe nazofanda nanu boye eske na dekunta si apesanga mposa poto. Ozoyebaki arépondre? Arépondre nga l'unique porte parole oyo osala émission, oza na besoin alata neti baleader ya ranga à part nga Roger Ngalo. Mais Roger Ngalo a trop logique, nga za standard neti papa chéri. Donc nakosala émission na bayoshi, nakabaka Kenzo, nakobaka Ise Miyake, nakabaka Yoshi. Tala Facebook na ngati vrai noko mpe boye boye kaka vrai noko. Donc tokotika mpe mosaka, toke mpe na kote mota so nakobotolo mpe ngudi na faux pape mpo na litoi na organi mpo mwasi akobiso nanaka elala blanche tolingi nga na yo mwasi, mwasi akobiso notika nalala nabona mpe so réponse lobi, yo kokende ozela lobi. Ngai sa mwasi mama so réponse abolingaki na mbeto, me bamenise bayaka ta na 20 basi mpo basalaka mbeto, pesanga réponse nanga sikoyo. Osaka okopesa bato na mbote partout baolanda yo. Oh ouais, kolo site na biso nanu. César Ngadi. César Ngadi, omoni moni masta ya nga tokisanga bani bani, mais bon bref, napesi bana poto tu mbote. Bino bosalaka ke mosaka azala sans bino na donc caleçon pamba kaka bagoma bade bajimi oyo bapate bakake ya elenge oyo bino kaka. Donc napesi bino mbote pa boza bino tu mabala ebele, bamikanda oyo bana bacontretemps te babima na baprison oyo baza na babulo, amoni mo différence akopesa ngai. Alors ezalaki Blanchard Mosaka, toleka.